Tika ngai nde nayembela yo kati na mosantu eh, yozali Nzambe Seigneur. Mosusu aza te. Bon, zwa ya yo sika misa na biso elingi ebanda. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Elingi olakisa nini? Ah, zela bapesa maloba papa. Use your head, my friend. Seigneur. Mais toi la chance te. Tokei. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Eza nango problème te. Alors, Leka tokende. Eloba nango mibala maboko makasi. Banda koloba. Ma chérie, tu es trop belle avec tes cheveux naturels. Bien. Elingi eloba nini? Nyonso wana kaka po opesa mbongo ya kabelo te. Eh, ndeko coupe. Ta libandi mafuta. Zoba batia mwamba na manteka. Mwana aza ndoki. Baza ba lekozela tuti. Tokei tokei na beta ote tokei. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Leka tokende. Ba voisin. Boyebi sero bandaka kolobela biso ke ye makambo ya mibali esepelisaka ye te, ye ata aza celibataire eza nango bien. Oui, si. Toleki ye kuna aosanza. Nini? Boza mikolo, makambo nazoloba bozo comprendre. Ça va, likambo te. Leka tokende. Okosumba. Oui. Conseil nini okopesa na ba jeune garçon nyonso bazolanda yo? Eh. Na bato to baolanda ngai? Oui oui. Conseil na opesa ezaka moko. Loba kasi ba téléspectateurs baoyoka. Ok. Baya na ngai vraiment tokanga makolo. Nini? Ok. Baya na ngai vraiment tokanga makolo. Nabandi nanu kotuna bino motuna. Elingi eloba nini? Mokili ebebi makasi. Basi ya lelo basuba oyo ya kala te. Nini? Mwasi akolinga yo, abimi na yo, asakani na yo, na suka akweyisi yo mabele. Atika ake na ye. Zonga sima, zonga moto. Ba reputation na biso heure moko pe tokoma kobebisa ngo na ba makambo ya boye. Effectivement. Eza eza grave. On va continuer, on va continuer. Loketo kenge. Tokei. Beauté ya mwana pe ezo dependre na beauté ya parent. Nini? Soki papa oza kitoko, mama oza kitoko, bokobota mwana kitoko. Évidemment. Soki papa oza elongi mabe, mama oza elongi mabe, Ben le challenger, bobimisaka Shaka Zulu. Eh, ndeko coupe. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Kende. Réseaux sociaux to vivre makambo. Omona mwana mwasi azo poster oh deux fois mère mais na mobali ya bato. Eh yaya. Oh une fois mère na mobali ya bato. Seigneur. Oh combat ya roi azo poster hein. Oh roi de sa reine mais soki otuni roi de sa reine wana be mobali ya bato. Ah! Seigneur. Mobali moko aboti courage alingi ozoboya batuni mobali nde nani? O mobali na nga pa Christian mobali ya ma tantine. Ah donc yo kangama nde na pa Christian? Pa Christian de Moulay mobali ya ma tantine nde oyo yo moni combat. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Zwa papier mouchoir oyo. Ok. Pangusa yango. Déjà pangusa pe. Na elongi ya moto olingi oboma. Seigneur. Pe soki opangusi na elongi na ye, aza na 24 heures du temps po akufa donc deux jours. Eh. Mboka nini oyo? Mama. Leka tokende. Bonjour ndeko. Eke bon. Bonjour. Eke bonjour. Nazoluka fille moko na Royal kombo na ye Sarah mais lopango nde nayebi te. Eke yo ozolukaka eke Sarah. Oui, si. Sarah. Eke mwana mwasi oyo eke azalaka eke na libor. Hein? Hein? Nini? Nini? Eke libor. Naza presse Sarah afalaka oyebi esika afandaka. Eke liboko monene ana. O makambo nini tozomonaka boye? Bonjour. Nazoluka fille moko bakateraka na Royal kombo na ye Sarah. Sarah? Eh Sarah, nazoluka Sarah. Ye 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 ah. Eh, ndeko coupe. Biso ba congolais tosali nini? Mosusu na Leka tokende. Ole 10 millions maloba nini oza nango mpona bato baolanda biso? Na moto nyonso ayebi ngai, boyeba ke nimero na ngai banda lelo oyo eleka su te. Nini? Na moto nyonso ayebi ngai. Boyeba ke nimero na nga banda elo oyo eleka su te. Yaya. Okanisi vi na nga ebonga te. Na lelo 10 millions. Nakoboka mwana banga. Mwana aza ndoki. Kende! Bon, yo otalaka bavideo na biso, osepelaka na bavideo, mais oyemaka te, olakaka te. Eza problème te. Biso tokontinue. Moto abalukela nzambe oyo asala ye eboyoka yo camarade. Oh la vie est belle, débrouillez-vous, débrouillez-vous. Oh la vie est belle. Ka kunja. Bandela. Ka kunja. Hein? Nini? Ezalaka ka kunja. Akata bongo. Ata yo moko. Heureusement nakataki yanga lobi. Okateli bebe. Ka kunja. Oh. Bonsoir Sirène. Nayaki na nga obela. Yo, omoni nga nde hôpital. Eh? Non, c'est pas gentil quand même, hein. C'est pas gentil. Ah, vraiment, c'est pas gentil. Hey, oza hôpital ete mesasa nani obela. Ah, vraiment, aobela. Voilà. Azobela nini, eh? Aobela maladi ya kokonda soki moye eza sala azala monene. Yaya. Eh, d'accord. Yo moni nanu nga monene. Yes. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Nga moko naza ya kokonda nakosala ye monene ndenge nini? Ata yo moko. Nini? Yaya, aza nde papa. Voilà. Papa, yo, nga papa no, na sante mabe lokola soso basopeli ye mafuta. Nga na Congo na okoma 80 ans te, 58 na ke na nga. Mama yangu. Game over. Sho, akobeta nani? Amekala zindane na ma. Pardon, pardon, ezodepase ngai. Peuple akóma na niveau ya ndenge wana. Yo moto ozalaka mbunzu monene, ozokanisa koza inutile. Mosala yango eye. Nde nini? Tozoluka bato mpo basalela biso publicité ya foulard. O makambo nini tozomonaka boye? Donc mwa mwasi nyonso ya mbunzu monene se présente oyo mpe ayebi kaza na camarade na mbunzu monene, en tout cas tague ye mpona yebisa ye ke mosala yango eye. Avant nasilisa. Omoni ka singa famille nde tokata ngo na ciseau. Oui, 6. Ata lobi soki tobongisi tokangisi yango mazita e perdre déjà originalité nango. Effectivement. Seka ata tozongisi kindeko tolia susani moko te. Oyo obanga nga mpe na obanga yo. Eh, c'est la vérité, tozala ba hypocrite te. Émission esili. Matondo mingi. Peter, mapetage ya moke esalaka bien. Ngona yebela na bwage. Je m'appelle Dieu, je suis mon mango, ina boka na ngozande. Je suis de descendant de Paris Saint-Germain, Zamba, Miami, Ngayo, ina bwaga ye. Ina lala na ngozande. Niko yebela na kubesa maboke boke zande. Mama, ina boka na ngozande. Arrêtez! Satana fimbwe. Bwana kaima de l'évangile, ambula fimbu tobeta Satana fimbwe. Ndeko coupe. Alira makambo eke bien te. Nzambe apambola bino.